Mbote mingi, poko elamu na balandi nyonso émission Lisolo ya Congo, bisika biso bizwami bino, totombeli bino pokwa elamu na ndenge bozolanda émission oyo. Ndenge bomesano ezalaka, carnet, stylo na yo pembeni, telefone mpe ezala pembeni, place ocomprendre te ndenge ezalaka kaka bokomi ya message osali ya kobenga te, obengi. Poso euti koleka, tozwi ba texto ebele, tozwi baappel mpe ebele. Mosusu botuni pourquoi torediffusaki émission ya nini, dossier oyo ya Minembwe. Donc il fallait que no dossier wana nde tobanda kolandela yango na niveau ya parlement ti tokóma na suka mpo toclôturer émission wana na dossier ya Minembwe. Na pokwa lelo, nayebi te soki mpona mosusu ekozala sango malamu se mpe mosusu ekozala sango malamu te, mais toclôturer na dossier ya Lemera et puis na dossier ya Minembwe na accord ya Lemera. Mais tokotika bino boye te. Ya eu de bainterpellation epai ya député oyo esalamaki epai ya député national Moyindo Nzangi, nini, ministre d'État, ministre ya décentralisation Azarias Ruberwa azalaki na parlement, aexplikaki dossier ya Minembwe. Ye mpe apesaki bapoint de vue na ye, ase défendaki na baaccusation nyonso ezalaki porté contre ye. Mais interpellateur oyo Moyindo Nzangi, député national, ye asepelaki na ye te. Ye conclusion na ye ezalaki kaka ke ministre d'État maître Azarias Ruberwa, nkombo na ye kaka, a démissionné. Mais tokoclôturer nde na biso bato, tokoclôturer émission boye te. Professeur akotokopesa ye 5 minutes mpo azali lisusu ya koprésente te. Na bandi toyebi professeur José Adolphe Voto, consultant permanent ya émission oyo. Tokopesa ye ata 5 à 10 minutes si je pense que to professeur akokoka korésume biso lisolo ya dossier ya accord ya Lemera et puis na oyo oti koleka, le plus récent eza dossier ya Minembwe. Bote mingi, professeur, mpe boyebi malamu na émission. Mbote, ndeko Leticia Luvezo. Boni nzoto, santé, ça va? Kimia, Nzambe aza kosunga. Natunaka susu te, docteur Mukwege, boni? Docteur aza bien, aza kaka na boloko na ye. Nabenga yango boloko parce que azotambola garde du corps liboso, garde du corps na nsima, na kati ya hôpital mwa rayon moko ya moke, mais azotambola, bazobatele na munduki. Donc aza prisonnier, aza na liberté te, mais aza obligé à vivre ndenge wana. Professeur, tozwaki ba nde no toloba na début émission, toyebi te soki tobenga yango sango malamu to sango mabe mpo ya bato mosusu. Bamosusu bazolinga kaka dossier wana ya Lemera elobamaka lobamaka, dossier ya Minembwe elobamaka lobamaka, mais bachronique ya professeur eza ebele oyo il faut todécouvrir, eza kaka wana te. Mais lelo, na pokwa lelo, namoni mpenza tozomettre fin, point final na dossier oyo. Donc topesa ata 5 à 10 minutes soki okokoka orésumele biso makambo nyonso tolobaki na dossier oyo et puis na oyo ya Minembwe awa outi kosila awa na Assemblée nationale, auti koconclure, mais interpellateur azalaki na ye satisfait te na baexplication nyonso oyo ministre d'État maître Azarias Ruberwa apesaki. Professeur, ozalaka na 5 minutes soki okokoka koluka bapoint essentiel to résumé, to clôturer na dossier, mpo lisolo ya lelo eza lisolo moko kitoko makasi. Atiki maloba epai ya professeur mpo aclôturer dossier ya Lemera. Merci. Ndenge nalobaki mbala liboso ke ozalaki prophétesse ntango obandaki lisolo oyo ya Lemera, ça fait presque 2 mois tozobeta masolo kaka ya Lemera. Toyebaki te ke tokóma na makambo ya Minembwe, parce que au fait Minembwe eza mpenza lelo incident tozwi ya Minembwe, ça fait soki un mois ou 3 semaines. Lelo yango nde eza kotraduire makambo ya accord de Lemera, eza mpenza expression ya accord de Lemera. Donc Nzambe asalaki malamu ke tozwa temps ya koexpliquer accord de Lemera wana, mpo nakanisi ke bandeko balandi biso depuis presque 2 mois bacomprendre malamu place oyo tokómi na Minembwe. Donc Minembwe ekwei comme par hasard te, ebandaki depuis le 2 depuis 1996 ti ndenge eza kokoba na bamission na bango ya accord ya Lemera. Na tokolobaka échoué te, échoué mbala oyo, mais likambo eza nano mobimba. Nakoki koloba ke soki olandi ndeko Azarias, surtout Ndeko Nyarugabo, na ndenge na biso, soki olandi video na ye, olandi interview na ye na ndeko Odia Élysée, donc aexprime motema na ye. Alobi, na résumé, na bokusi, alobi: ou bien tokobika biso nyonso, ou bien tokokufa biso nyonso. Donc eza mpenza korésume état d'esprit oyo baza nango. Donc ou bien bondimi biso, so bondimi te, tokokufa na bino biso nyonso. Eloko olobake, Bakongole baboyi babaya molenge te, bafungoli bango porte depuis toujours. Mais makambo oyo eye mbala oyo, bapesi bango ntina nationalité. Mbala oyo makambo eza ke batondi nationalité te, batondi kozala Congolais te, balingi bazwa mabele. Place oyo Moyindo Nzambi, Moyindo Nzangi alamuki yango wana. Mpe naza kosaluer Moyindo Nzangi, ndeko wana asali mosala ya kitoko. Nakasi bandeko balandi biso depuis 1 ou 2 mois, Moyindo Nzangi arappeler makambo nyonso oyo tolobaki, mpe akememe mosika, abimisi na mikanda oyo bami oyo ya ntango ya Léopold II. On asepeli na mosala oyo asali. Nyonso eza mpona kocontribuer na koéveiller conscience ya Bacongolais. Biso toboyi bandeko babaya molenge te, même soki baza kokosa identité na bango, parce que baya molenge bazalaka te, baza babaya Rwanda. Mais atako balingi identité mosusu, likambo te, toyambi bango, mais basepela kozala Bacongolais lokola Bacongolais nyonso. Mais na ta na nyonso wana, esengeli tozala kaka vigilant, parce que soki omoni makambo Minembwe, ndenge ntango babalance Minembwe na bamboka, na Barwanda, na Baétats-Unis, na Bacanada, bato babimisi ba T-shirt, babandi babimisi banzembo na studio. Donc ezalaki eloko ya par hasard te, eloko moko ezalaki préparé. Mais intention wana esili te. Naza koremercier mpe ke mpo na ngai incident wana ezalaki malamu. Comme on dit, à quelque chose malheur est bon. Il fallait ndeko Ruberwa a se comporter ndenge wana mpo toyeba makambo oyo ebombamaki na se. Donc bazalaki déjà na mikanda mpona commune ya Minembwe, toyebaki te. Banomaki bourgmestre, Bakongolais bayebaki te. Ça fait 2 ans, bato bayebaki te. Mais donc bakoki kofanda nango bango mpe, tofandaki na biso, Minembwe sekende nango mpe kala. Heureusement ke asali forcing wana nde ekolamwisa bato. Je crois que il faut totikala vigilant. Mpo na ngai, naza koloba polele ke méthode oyo babandaki depuis 96 na mandoki, na kos'imposer na mandoki, soki bolingi te, bokokufa. Rugabo alobi yango. Donc kokamwa, mais kokamwa te ke lokola bazwi yango na politike te na Kinshasa, kokamwa te ke lobi babanda esu mandoki. Donc wana mpenza, Bacongolais, il faut tozala préparé ke cycle wana nano esili te. Il faut bakonzi na biso ya l'État basala makasi mpo bazwa solution na niveau wana. Professeur, olandaki maître Azarias Ruberwa liboso ya badéputés nationaux, ndenge abandeko apesaki mpe baexplication na ye na baaccusation nyonso oyo ezalaki porte likolo na ye. Yo, analyse na yo ezalaki nini? Non, tolobaki ya depuis émission elekaki te, nyonso eza lokuta. Oyo tolobaki awa na émission, lokuta. Moyindo Nzangi azongeli yango, eza lokuta. Thèse nyonso eza fondé sur lokuta. Lokuta ya polele eza ke aye koloba na assemblée ke ye te moto asengaki bainstalle bourgmestre. Mais nani, ministre provincial ya Sud Kivu alobi te, ye moto asengaki ngai na installe. Donc eza kaka lokuta na lokuta. Donc bandeko baforme politique na bango, bafonde politique yango sur lokuta. Soki eza lokuta te, eza menace, eza mandoki. Donc place bamemi biso depuis 25 ans, yango wana. Mais toza na elikya ke Nzambe azali. Biso toza na bolingo ya bandeko, tofungoli bango maboko, toza na bosolo mpe tokanisi ke Nzambe akosunga ke bosolo eyebana mpe mboka na biso eza na kimia. Totondi oyo botondi. Nabandi 5 minutes yango kuta ekoki te. Le professeur asali le nécessaire ya ramasser bapoint oyo eza nécessaire mpona koclôturer dossier oyo ya accord ya Lemera. Nabandi bamosusu mpe ndenge bozoloba kaka, akontinue kaka kolobaloba ngo. Je pense na chronique mosusu, dossier wana esili te, bapoint mosusu okokomela biso, je pense. Soki ekosenga tozongela, tokozongela. Nde nalobi awa ke dossier wana Minembwe, dossier Lemera, eza clôturé te na réalité nango. Ndenge bomoni bandeko balobi, c'est-à-dire ke baza prêt, baza prêt. Nakopesa na parenthèse moko: na 96, ntango AFDL ekoti, bakotaka awa na ndeko moko azali mokonzi na bango, secrétaire général ya AFDL, komona Deogras Bugera. Ntango wana tozali bana classe, camarade na nga moko ya mwana mwasi journaliste ake kosolana na Azarias na Deogras Bugera. Bomoni bino bana basi na mosala ya journaliste, un moko na micro, un moko kokoma bacamarade. Finalement ndeko wana congolaise wana akomaki camarade ya Bugera. Bugera invité ya bino yaka mpe kotala ngai place nafanda, ndenge nakomi Kinshasa sika, nayebi bato te, nasepeli na yo, yaka tofanda, tosolola. Ake kotala ye sikoyo en privé comme ami na Grand Hôtel à l'époque, na Hôtel Intercontinental comme on disait. Ake kotala ye. Alors Bugera atuni ye comme journaliste: yo oza journaliste, ndenge tokoti boye, bato bazokanisa nini? Bazomona biso neti nini? 96, hein? Mwana mwasi nayebisi ye: bato bazoyeba te, boza Barwandais. Ntango ayebisi ye boye, elongi ya Bugera echanger. Alobi phrase moko. À l'époque, mwana mwasi wana, babimi na rencontre wana, ayaki koyebisa biso bacamarade na biso. Bugera biso mwana mwasi wana: c'est vrai, bazoba toza Barwandais, mais si c'est comme ça, en français, si c'est comme ça, la guerre ne va pas finir. Lelo toza 25 ans nsima, depuis 96, 24 ans, 25 ans bientôt. Makambo oyo Bugera alobaka, yango nde eza kovivre yango ti lelo. Donc makambo nyonso wana eza nango par hasard te. Ndenge Nyarugabo amenace biso boye, omoni, eza mbala liboso te. Ruberwa amenaça Congo. Ruberwa aloba, bato toza mémoire courte. Ruberwa alobi na période ya transition, ntango azalaki vice président, il a traité l'État congolais d'un État voyou na makambo ya Gatumba. Ntango bato bakufi na Gatumba, vice président en fonction alobi: l'État congolais, c'est un État voyou. Ye vice président en fonction, l'État oyo ya dirige eza l'État voyou. Eleka nango mpe ndenge wana. Lelo oyo Nyarugabo azomenace Bacongolais, mais tofandi na biso, eleki nango mpe, mais 25 ans lelo, tozozongela, tozozongela. Merci beaucoup, professeur. Mais avant tokota na sujet ya lelo, préoccupation ya bato, si balivre nano ekomami te, ata mwa lokasa moko, chaque chronique ata ebimaka na balokasa, bato batangaka te, kozala bien makasi. Tokosala effort ndenge bandeko baza kosenga, tokosala effort. Déjà chronique ndenge ekomami, bachronique mingi oyo tozobeta masolo awa eza na site, eza na page Facebook na nga, compte Facebook te, na page Facebook. So okoti kaka na Facebook, otape Prof Voto, okomona bachronique ebele, une vingtaine, trentaine na bachronique oyo tokoma, bakoki kocopier yango à partir ya wana. Mais toutefois, soki Nzambe asungi, tokosala babrochure, mpo nayebi mpe kotanga mpe livre mpe ezala mpasi mpo na biso. Mais soki Nzambe apesi biso makasi mpe, tokobongola yango, tokobongola yango na balivre un jour, de sorte que bana na biso, surtout mpo na bana na biso, mpo surtout makambo neti ya Lemera oyo, bandeko bazosala balivre, bathèse na bango, batepse, bamémoire, bakokoma balivre, baosala bafilme na message ya lokuta sur le Congo. Et soki lelo biso tosali bafilme te, soki tokomi te, après 20 ans, après 50 ans, thèse na bango ya lokuta nde ekotikala, mpe bana na biso bakokosama mingi. Ndenge lobi, professeur Voto, biso moko il faut tokoma histoire ya Congo, parce que biso moko tozovivre lisolo wana ya solo na kati ya mboka oyo. Lelo tokolobela lisolo mpe ya kitoko, kitoko makasi. Ntango professeur atindelaki ngai, natangaki yango mwa ndambo, mais na ndambo wana ngai natangi ya kitoko: les voitures célèbres en RDC, bamituka oyo ekenda sango. Eza bongo mpenza, bamituka oyo ekenda sango na République démocratique du Congo. Ekendaka sango boye te, ezalaka mpe bamituka, ntango omoni yango, ozopesa, eza basymbole moko, symbole ya pouvoir, symbole ya bourgeoisie, symbole ya banini, ezalaki ebele. Na okota na kati te, ye moko nano aoexpliquer biso. Professeur, les voitures célèbres, bamituka ekenda sango na République démocratique du Congo, betela biso na lisolo. Toloba, to améliorer, tokoba te, bamituka ya politique. Ya politique. Mituka ya politique oyo ekenda sango. Tolobaki na français les voitures politiques célèbres au Congo. Mpo na nini tokomi histoire ya bavoiture? Omoni, ntango babetaka masolo histoire ya mboka, babetaka mingi histoire ya bato ou bien histoire ya mabele. Mais eloko moko tobosanaka, ntango bazoloba makambo ya politique, Ntango bazoba makambo ya pouvoir, pouvoir ezalaka na basymbole na yango. Omonaka lelo soki balobi moto akomi ministre to moto akomi président de la République, oyo akomi ministre, oyo akomi PDG, mpona kolakisaka azwi pouvoir, ezalaka na basymbole. Ezalaka biloko misato, mine. Eza lokola liboso eza bureau. Soki omi ministre, bakoya, omoni remise reprise, ministre ya sika ye, ministre ya kala atikeli ye kiti. Bonga, oui. Kiti wana ezalaka symbole. Amoni mpo akoti, afandi na kiti wana, c'est-à-dire que azwi pouvoir, na ye, kiti ya azwi bokonzi na pouvoir. ye. Mais eloko mosusu ya motuya mpe ezali voiture. Voiture, normalement so moto akomi ministre, na baremise reprise bapesa voiture de fonction. Yango nde kolakisa ke azwi bokonzi. Et puis bokonzi moko moko, bakonzi nyonso, azala roi, azala président ya République, azala ministre, alaka voiture na ye. Po soki omoni, oui, oreconnaître ke oyo eza ye. Yango wana tobeti masolo ya voiture, parce que bavoiture, histoire ya mboka na biso, bato bazwi barole ebele, mais bavoiture mpe ejouer barole ebele. Un peu entre parenthèse, lokola punda ya Yesu, eh? Omoni punda oyo ememaka Yesu na Jérusalem. Bokobetela bino masolo ya Yesu akɔta Jérusalem, ifo beta mpe masolo ya punda punda wana. Oyo ememaka. Omoni Bible ebetaka masolo ya punda wana, nde bakendaki kozwa ye. Ezali punda ya bato. Yesu alobi: "Okende kozwa punda, boya na ye." Bake, bazwi punda, baye na ye, amati likolo ya punda. C'était pas par hasard. Yesu abandi otambola na ye, ntango mosusu na makolo, ntango mosusu mpe na bwato ya pierre, mais mokolo wana asepeli amata likolo ya punda, parce que azala consacré lokola mokonzi. Donc bokonzi ekendeka esika moko na mituka. Ozo comprendre, hein? Donc eza symbole makasi. Yango wana tomekaki kotala mpe mboka na biso ndenge évolue, barole oyo mituka ejoua na mboka na biso, parce que bamituka ya lokumu, bamituka ya histoire ya mboka na biso, malheureusement biso moko toza konéglige mituka wana. L'État aza konéglige mituka wana, parce que eza basymbole minene. Yango wana nazwaki temps ya kobeta masolo ya bamituka oyo esala ekenda sango na mboka na biso. Mituka ekenda sango na mboka, osangisi yango na bapolitike, na bato. Ntango omoni, tomoni moto boye, tomoni mutuka boye, tokanisi ye mbala moko. Professeur, avant tokɔta nano, obeti, okomi lisolo ya bamituka oyo ya bapolitike ekenda sango. Est ce que ozwaki mpe temps ya kotambola bisika yango? Est ce que na Musée national bamituka yango mpe ekenda sango ezali ti lelo? Naza natamboli, naza kotambola. Nyonso eza na Kinshasa te. Mituka misusu ekenda sango eza baprovince, mosusu mpe eza na Kinshasa. Natamboli koluka yango, kokanga bafoto mpe kotala yango, parce que naloba ya solo ke parmi bachronique ba nakoma mpo na Congo, chronique oyo ya mituka eningisanga mingi, esalanga émotion mingi mpe na bato batanga bachronique na nga. Eza chronique oyo bato batanga yango mingi à travers le monde. Ndenge na makambo ya page Facebook wana, nakoma bachronique, bato bamoni na Facebook, bakontaka. Ntango bato batanga, ozomona décompte. Donc chronique wana, soki ofungoli yango lelo, nombre à part epai na nga, parce que chronique mpe bandeko bajournaliste mosusu bapubliaka baréseau sociaux, na bachaîne, na bajournaux na bango wana, na moyen natanga yango eza te. Mais oyo epai na nga moko, c'est près de 200 000 personnes oyo batanga chronique wana. 200 000 personnes, 200 000 lecteurs oyo batanga chronique, c'est-à-dire que eza eloko intéressé bato ebele, parce que eza histoire ya mboka na biso. Voiture ya yambo oyo ekenda sango, tobandi nano wana. Voiture ya yambo oyo ekenda sango eza exactement voiture ya yambo oyo ekɔta na Congo. Voiture ya liboso na histoire ya Congo ekɔta na Congo, ekɔta na 1904. Voiture wana ezalaka voiture ya administrateur ya Congo ere wana. Léopold II azwi Congo na 1985, donc na 1904, 7 ans après, voiture wana ekɔta na Boma. Voiture wana ti lelo ezali. Bato bayebi histoire ya Congo, soki na Boma okomona voiture wana. Ça fait, je crois, un mois et demi, 2 mois, nazalaki na Bakongo, nalekaki kuna, voiture wana ezali ti lelo. Voiture wana ezali, baimage na yango ezali, eza Omoni voiture, heureusement mpe bavoiture ya kala eza na batola makasi, eza korésister, eza ba barouille, tout ça, mais ezali, eza parmi l'un des sites touristiques ya Boma. Boma ezalaki capitale ya Congo ya liboso, vivi Boma ndenge ezalaki. Alors, monsieur Fischer, mundele wa na Belge, Léopold II atindaki ye mpo azala mokonzi na Congo, et comme Boma ezalaki capitale, ye ancestral kuna. Alors omoni, mindele bayaki na bateau. Ntango babandi koya na bateau, bateau à voile, baye, bakomi, bakoti makolo, neti Stanley abandi otambola ne makolo. So atamboli na bateau bien na bwato, après aketi, atami makolo, après azwi bateau, akei. Alors mbala liboso oyo mutuka, voiture ekɔta na Congo, ezalaki monsieur Fischer, mundele wana, administrateur ya Congo après Stanley, nde ayaki na yango. Ayaki na mituka mibale: moko ezalaki ya ye moko, mpe moko ezalaki ya mwasi na ye. Lelo soki na Boma, mutuka wana, mituka nyonso mibale ezali. Naluki me nazwi marque te, naluki me nazwi marque. Nakasi mosala eza mosala ekosala, mais eza mutuka moko eza na état oyo bakoki koréhabiliter yango. Vraiment ezali mpasi na motema soki omoni yango, mutuka wana. Soki babengi baexpert, bakoki kocompléter, compléter bapièce, parce que idée na nga kokoma chronique ezalaki yango wana. Bamituka wana, l'État atia mbongo, abenga baexpert, baingénieur, baingénieur mécanicien to bamindele oyo bayembaka, oyo bafabrika na bausine ya mituka, bakoki koya koréhabiliter mituka wana, mpo soki baréhabiliter yango te, un jour oui, peut-être, parce que un jour, so baréhabiliter yango te, un jour ekolimwa, ekolia, ekoliama, ekoliama, ekoliama na rouille, rouille ti mpe elimwe. Mpe histoire na biso yango, première voiture qui est entrée au Congo, non seulement ezalaki première voiture na Congo, mais ezalaki première voiture na Afrique centrale, na mokili ya bato mwindo. Voiture ya liboso ekɔta na mokili ya bato mwindo ezalaki, ekɔtaki par Boma na Bakongo. Entre parenthèse, omoni ntango na beti, ntango na, ça fait semaine oyo, ntango nayoki liwa ya ndeko na biso Sindika Dokolo, mai ya miso ebimi nga, parce que na baprojet oyo nazalaki nango mpona mituka oyo, nangaki na contacter ye, parce que ye azalaki collectionneur. Oui, c'est ça. Ye bayebi comme homme d'affaires, mais makambo ya nene oyo asali mpo na Congo ezalaki aza collectionneur. Asombi, arécupéré baœuvre d'art ebele ya Congo. Mpe nalingaki na natekela ye projet wana, nakabela ye projet wana, mais soki mwa po azalaki na mbongo, asomba bamituka wana oyo esali histoire ya Congo, aréhabiliter yango mpe batia yango na bamusée. Sinon te, histoire na biso ekolimwa. Donc mutuka wana ya Fischer eza, c'est une œuvre d'art, c'est un produit historique monumental oyo ke ekokotisa mbongo ebele. Bato bautaka bapoto, bato okoki kokende Boma te, olobi osala tourisme na Boma sans komona mutuka ya Fischer. C'est vrai que eza baoba ya Stanley, ezali basite ebele ezali, mais bato mingi bayaka mpe kotala mutuka na. Mais so otali yango, eza pratiquement négligé, efanda na sous hangar moko boye. Oyeli biso baimage yango, je pense. Image ezali. Tokotala. Image ezali. Donc efanda, baentrepose yango na se ya ndako ya Fischer. Ndako wana bandi ofanda, eza ndako moko sur pylône. Na ndako mpe ezali. Ndako ezali, eza ya kobeba, mais ezali. Donc ozomona ke toza na négligence ebele. Donc l'État kokotia mbongo. Oyebi, na États-Unis, soki na États-Unis bafungolaka na Maison Blanche, bafungolaka na bapériode moko bachambre ya baancien chef d'État américain, neti Clinton ou bien chambre ya Kissinger, batie mbeto, baréhabiliter yango. Donc omona mpenza, moto akuti tourisme depuis Dubai, akei na ye kaka, alala na mbeto ya Clinton, esala elengi mpe ekotisi mbongo. Ozomona, donc bakoki koréhabiliter ndako ya Fischer, bakoki réhabiliter mutuka ya Fischer. Soki peut-être bakotila yango mpe moteur ya sika, edémarre, talaka elenge okosala, oke kotambwisa la première voiture du Congo na Boma, obeti mwa tour na voiture wana, otiki mwa mbongo, mbongo ekoti na caisse ya l'État. Mais nyonso wana, Congo eza mboka moko touristique. Oyebi, Congo toza scandale touristique, mais tozotalaka okotisa mbongo eza ebele. Ebele. Totalaka ka diamant, totalaka or, totalaka minerai, coltan, alors que place ya mbongo eza ebele. Avant tokoba, ocontacte, toza mpe na ministre ya tourisme. Est ce que osi ocontacte mpona projet? Na kotransférer projet oyo. Aza beaucoup plus politique. Ah, c'est vrai que idée ya kocontacter Sindika Dokolo ezali, nayebi ke mpo eza likambo, eza makambo mpe ya passion. Ye azali na passion ya makambo ya bacollection, mais malheureusement Nzambe asali ke alimwa. J'espère que le gouvernement congolais bakozala sensible na baprojet oyo tokomela bango mpo bameka koréhabiliter bamituka, mpo bamosusu mpe badétruire yango. Motuka mosusu ebebi déjà, mais mosusu eza oyo bakoréhabiliter yango. Et je pense que Sindika Dokolo n'était pas le seul. Il y a la collectionneur, il y a ba œuvre d'art. Et si je pas, j'ai bonne mémoire, Anna Jadot, Anna Jadot pe na Londres, je pense que pe a collectionné ba œuvre d'art. Ici na participé na exposition na ye, ba exposaki ba œuvre nyonso oyo banda banda tata na ye abandaki kocollectionner na oyo ye mpe akobaka kocollectionner yango. Je pense que peut-être projet, si possible, ekozala mpe large, bakocontacter bato nyonso, pas seulement le politique, na bato mpena baza na bazalaka na ekoma mosala na bango, mosala na bango nde yango wana. Je pense que ce projet là so ocontacter bato ya bongo, ekozala malamu. Voiture ya yambo, olobi ekota na Boma. Banzi esuki wana kaka te, voiture ya liboso te ekota na, eza kaka voiture moko te ekotaki na République démocratique du Congo. Tozokoba. Voiture ya mibale oyo tobeti lisolo eza voiture ya Lumumba, voiture ya Lumumba. Ekende malembe. Ekoti, voiture ya liboso ekoti na Boma. Voiture oyo tobeti lisolo, voiture célèbre, voiture oyo ekenda sango. Ekenda sango. Ya liboso eza première voiture oyo ekɔta na Boma. Yango eza voiture, voiture ekɔta nango bakongo ebele, mais oyo wana eza symbole, wana eza histoire ya Congo. Ekomi œuvre touristique, ekomi œuvre historique, œuvre d'art. Yango wana mpo nango tobeti lisolo. Ya mibale? Voiture ya mibale oyo emarquer histoire ya Congo, tobeti histoire ya voiture ya Lumumba. Mpo na nini histoire ya Lumumba? Motu moko, ntango na publier article wana, motu moko atuni nga, alobi yango mpenza ya kotiola abi: "Mais bon, yo obeti nzela Lumumba yango, Kasavubu bando otambola makolo te?" Eza te ke na exclure Kasavubu, na exclure Kasavubu te, mais nabeti lisolo histoire ya voiture ya Lumumba parce que emarquer histoire, hein, parcours ya voiture wana emarquer histoire. Mpo na nini? Oyebi ntango bakangi Lumumba, bakangi Lumumba, batiaki, baassigné en résidence. Alors bamembre ya gouvernement na ye bakimaki, bagizenga na baministre mosusu bakimaki, bakendaki Stanleyville, Kisangani. Lumumba atikali na Kinshasa emprisonné. Ntango Lumumba amoni ke makambo ezobebela ye, asentir ke aza na danger de mort, adécidaki akima, akima mpo arejoindre bandeko na ye, baninga na ye na Kisangani. Alors histoire ezoloba ke ase camoufler, ayokani na chauffeur, bagarde bazalaki banokenga na porte. Au fait, bazalaki, comme bazalaki na résidence surveillée, bagarde bazalaki mpona kosala sécurité na ye kaka te, mais mpona kosurveiller, aza moto ya boloko. Alors ase déguisé, nayebi te so asedéguisaki ndenge nini, so mpe lokola mwasi, so mpe lokola moto ya mosala, ou bien akɔtaki na coffre, akɔti na voiture, chauffeur abimisi ye, abimi na lopango. Na mutuka. Na mutuka na ye. Version moko, nazolinga mpenza bato ya kala basunga biso. Version moko ezoloba ke mutuka wana ezalaki mokongo akoba, mokongo akoba, oyebi mokongo akoba, coccinelle, VW au fait, VW eloko babengaka VW. Ma mutuka ezalaka mokongo akoba wana ezalaki mutuka ya luxe à l'époque, ezalaki mutuka ya kitoko, hein, ezalaki mutuka ya kitoko. Alors mutuka wana azalaki nango, abimi nango mpo akima. Version mosusu ezoloba ke ezalaki Chevrolet, mpo ntango abimaki wana eza mpo akende Kisangani. Omoni Kinshasa, géographie echanger te, eh? Kisangani ezaka place eza wana, Kinshasa ezaka place eza, donc 2000 km. Alors Lumumba aza recherché, aya moto ya boloko, akimi, abimaki na butu, il faut progresser sikoyo mpo akende Kisangani. Azwi option ya kokende Kisangani na mutuka, ouais. Mutuka na ye wana. Mutuka na ye wana, eh. Lumumba akenda, azwa nzela ya Kisangani par route, ezalaki te ke amata avion te. Azwi nzela, abimi, abimi, abimi nzela kaka ndenge omona route nationale na biso oyo, abimeli Njili, Njili, abimeli Bandundu, akoti, abandi kokende, akoti ti Kwilu mpo akende akatisa. Pourquoi? Parce que à l'époque, mawa na biso yango wana, ndeko Leticia, ntango Lumumba azozwa azwa résolution akima Kinshasa ti Kisangani na makolo, c'est-à-dire na mutuka, ezalaki aventure te. C'est parce que kala ezalaki ndenge wana. Avion ezalaki, mais okokaki mpe kowuta Kinshasa na nzela ya mutuka ti Kisangani. Nzela wana ti lelo mpe eza tracé, mais batika yango ekota matiti, ebeba. Mpe à l'époque, ntango azokende wana, banzela wana ezalaki entretenu par bacantonnier, bandokomisa nzela na maboko na bapau. Nayebi te ti lelo mpo na nini. Lelo pau ezali, bato bazali, mais tokobongisa nzela te, banzela nyonso ekufi, cartonnage manuel. Donc mindele, administration, l'État abandaki koinciter chaque village, chaque chef de village, chaque chef de groupement abandaki koorganiser bato na ye babongisa nzela na bapau mpe mutuka. Tata, mutuka neti mokongo akoba ezalaka na se. Elongwa awa, Lumumba akanisa mpenzaka akolongwa na mutuka wana mpenza mpe akomakisa yango, mais c'était possible parce que nzela ezalaki nango bien. Mais lelo okoma ata Njili ta. Bona te, kolekisa mpe te. Lelo okokoma Bandundu, mais siko mpo outa Bandundu okoma Équateur, nzela eza lisusu te. C'est vrai que ezalaki nzela, nzela ti suka te. Donc tronçon mosusu, il fallait asala yango na mutuka. Akomi na place moko boye na ebale, akatisi ebale na barque. Na mutuka na ye? Akokasa na mutuka na ye, bakotisi mutuka na kati ya barque, akatisi. Histoire Lumumba eza ke ntango akomi na rivière, na rivière, je crois na niveau balomami kuna, mpo akatisa barque ezalaki na ngambo. Ye sikoyo aye na ngambo ebale ya kote oyo barque déjà bayebaki programme na ye te. Barque esalaka mouvement, ekatisi na ngambo, ezongi na ngambo. Sikoyo ntango ye akimi wana na mbangu mbangu, akokima wana, ntango akomi na ebale, malheureusement pour lui, barque ezalaki na ngambo ebale. Donc moyen voiture na ye ekɔta na barque ekatisa eza te. Sikoyo il faut baluka solution. Ntango akimi sikoyo awa na Kinshasa, sango ekeke, ntongo etani, bato bamoni Lumumba limwe. Sango ekeke Lumumba akimi. Bakonzi ya leta ere wana, Mobutu apesi ordre bolanda ye. Basoda bazwi mutuka, babandi kolanda ye. Ye déjà azwaki mwa longueur d'avance. Akomi sikoyo na rivière, comme barque eza te, comme mpe ntango ezoleka ayebi ke danger ezali, ayebi ke nde eza boye, baolanda nga. Azwi solution mosusu, ayi bon, tokatisa na bwato. Alakimaki ye na mwasi na ye, je crois na mwana moko mibale. Alors moins que ezalaki déjà compliqué, ye mpo ye moto baolanda. Yo mpe kodéformer biso lisolo ya Lumumba te. Non, non, non. Mpo esi baloba biso mpe lisolo totalaka na TV ezalaka yango te, mpo okomi mpenza kote wana. Kote nini? Oyo akimaki na mwasi na mwana, ko kota nde ekomaka mwa mbilinga mbilinga. Mais c'est vrai, non, est-il que akimaki na mwasi na mwana, ça c'est vrai. Ntango akomi wana, ba akoti na bwato. Atiki mutuka. Atiki mutuka mpo solution barque eza te. Akoti na bwato sikoyo mpo akende au moins akóma na ngambo. Azokima, eza imprévu, aluka solution. C'est alors que une version veut que ntango akoti na bwato kokóma na ebale, ambati moke na ebale, basoda Mobutu bakomi, amoni, aoki mawa ya mwasi na ye, abi en tant que mobali, en tant que papa, akoki kokende te, azongi place, baye kokanga ye yango wana. Ça, c'est l'une des versions qui est connue. Une autre version veut que azalaki ye moko, mais je crois que c'est la version la plus probable, parce que soki akota ye déjà na bwato, akomi déjà avant. Lumumba balingaki ye mingi na population. Soki kaka mpo na population, bakokanga Lumumba te. Version mosusu oloba ke balingaki tellement mingi ke ntango azokoma na mboka moko boye, ntango akomi na village, olie akende mbangu mbangu, atelemi, aopesa discours, azoexpliquer bato: "Tala kuna nde basali ngai, tala ndenge bakangi ngai", tout ça, azoperdre batemps. Koyeba ke présence na ye eza wana. Donc aperdre temps mingi na kopesaka badiscours nzela nzela nzela, permettre basoda Mobutu barattraper. Mais c'est vrai que historique, barattraper justement na ebale, place il fallait akatisa. Donc yango wana tobeti masolo ya voiture wana eza. So okoki kobeta lisolo ya Lumumba te sans kobeta lisolo ya voiture. Akimelaki na voiture. Donc c'est yango tozongela lisolo. Coccinelle yango ti lelo eza kaka? Natamboli koluka yango, nakei na résidence ya Lumumba, eza na boulevard, eza te. Voiture eza wana, eza voiture na ye. Bana na ye balakisi nga voiture moko eza wana, mais eza voiture ya sport, eza Eza oyo akendeki nango oyo te. Esungaki ye. Na meki kosolola na bango par rapport na lisolo oyo, baza na souvenir te, babi bayebi te soki voiture wana eza wapi. Voiture esukaki kaka, lisolo ya motuka wana esukaki na ebale. Soki wana, certainement ke ezongaki, certainement ke mutuka wana ezongaki, mais bon, comme akomaki déjà na position ya mabe, je crois que omoni problème ya mboka na biso eza que soki moto alongwe mosala ou bien aza na problème na l'état, biloko nene nyonso il faut kodétruire. Je crois que bazwaki soin mpe ya mutuka wana te, donc trace nango eza te. Toyebi image nango, eza bato mosusu oyo bazalaki wana époque wana, baza na image ya coccinelle wana, tobenga yango bongo, eza na image wana. Est ce qu'on peut pas ko eza kaka na projet kobakisa mo mayele, kosala mpo toza nango na mitu, mpo bato bazalaki na époque wana baza ti lelo, bamisusu kosala forme kaka ya mutuka wana te? Eza na projet, olobeli yango mpe te? Te, ekozala yango te. Ata basali mutuka mosusu, ekozala yango te. Eza na dimension moko sentimentale, émotionnelle. Eza na dimension moko émotionnelle. Bilamba ya kala, bilamba no ya basouvenir ebele, ata osombi mosusu na magasin, mais eza yango te, oza yango te, parce que oza na histoire moko na bilamba wana, oza na relation moko na bilamba. Donc sinon on va falsifier l'histoire. Donc mutuka wana, malheureusement, ebungi, trace nango eza te. Mutuka kaka ya Lumumba te moto emarquer mpe histoire ya mituka ya bapoliticien mosusu mpo komi. Mutuka ya misato oyo tobeti lisolo na chronique eza Chevrolet ya Moïse Tshombe. Chevrolet ezali Chevrolet Impala. Eza Impala, eza marque ya Chevrolet moko. Impala ezali Chevrolet ya luxe. Chevrolet ere wana bato balelo so bazo ba Mercedes, so bazoloba, nayebi te, soki Cherokee, soki bamarque ya mituka ya minene oyo mokonzi akotambola yango. Mutuka oyo ya fonction, mutuka officiel ya fonction ya premier ministre Moïse Tshombe ezalaki Chevrolet Impala. Eyaki voiture, hein? Voiture Chevrolet Impala ezalaki kitoko mingi. Moïse Tshombe azalaki, alingaki bokonzi, mais alaki mpe alingaki luxe. Alaki mpenza, omoni bato mosusu azwi bokonzi, alati yango mpenza. Donc ye alingaki biloko ya kitoko, biloko ya luxe. Eza neti par exemple mpe alaki motu moko charismatique, hein. Tshombe alaki très charismatique. Souvenir neti moni ntango bauti indépendance, baleader bazalaki ebele, Lumumba, Kasavubu, ye mpe azalaki na kati, mais mpona komarquer griffe na ye, ntango mwa mobulu mobulu ekoti, nani kowela na wana, ntango ye aye, akiti na avion, atomboli mallette na ye, alobi: "Naza na indépendance, indépendance na kati ya mallette." Ça, c'est l'histoire de notre pays. Donc moto moto azalaki na version na ye mpona koséduire peuple. Alors ye alakisi, abi te mallette oyo bazo baloba, bayebi te indépendance eza nde awa na kati ya mallette oyo. Ça ça boyo bacongolais balingaki babiloko ya ndenge wana, emarquaki bacongolais mingi. Tu vois, neti Gizenga azoloba ke akenda na livre d'or, soki azongi na livre d'or te, Kongo obonga te. Oh, livre d'or eza biso ntango to balivre d'or to bana mike tokasa livre d'or eza livre moko batiango na or. Nzoka livre d'or eza kaka n'importe quel carnet, n'importe quel registre oyo bakomaka bahistoire, basouvenir na kati. Nde akenda nango, ake na livre d'or, soki azongi nango te, Kongo etikala obonga te. Alors lumu Moïse Tshombe alaki ndenge wana, alaki charismatique, alaki na voiture na ye Chevrolet Impala oyo eyaki voiture officielle na ye, voiture de fonction oyo abanda kotambola nango. Voiture wana, heureusement, heureusement, voiture wana ezali. Omona? Oui, voiture wana ezali, eza na Lubumbashi. Impala ya Moïse Tshombe ezali. Yango moi nabai makambo ya passion, ya passion esengaka mpe bato oyo bacomprendre mpe basauve histoire ya mboka na biso. Voiture wana, un autre Moïse, Moïse Katumbi, ntango akomaki gouverneur, arécupéraki voiture wana, aretape yango, ata Atambolaki mpe na yango. Voiture wana etambolaki, abengi bato, bamécanicien, baretape voiture ya mpenza ya 1960 61. Donc baretape, barefaire moteur na biso, batiaki moteur mosusu. En tout cas, baretape, barepeindre, bazongisi yango mpenza ndenge ezalaki. Mpe Moïse Katumbi, gouverneur en place, abetaki batour na kati ya Lubumbashi na voiture wana. Donc omoni, eza mpe histoire ya Congo, mais eza mpe histoire ya Katanga, hein? Eza mpe histoire ya Katanga. Tu vois un peu le parallélisme: Moïse Tshombe, Moïse Katumbi. Ouais, Moïse Tshombe, pratiquement premier ministre, mais moto asala sécession, c'était le président du Katanga, parce que ti lelo, ntango bakatanga babaka, nous les Katanga, bakanisaka Tshombe, basouvenir ya Tshombe. Alors Moïse Katumbi mpe amekaki kozongisa histoire wana, azongisi voiture wana en forme, atambwisi yango. Mais comme mpe eza voiture ya kala, aparkaki yango. Nakanisi so comme na Lubumbashi, omona baparkaki yango à un moment, baparkaki yango na assemblée provinciale ya Lubumbashi. Nayebi te so balongoli yango, mais voiture wana ezali mpo na souvenir ya Congo. Je crois que heureusement, Moïse Katumbi asali mosala wana. Je crois que les Katanga vont prendre soin de cette voiture, parce que eza histoire ya mboka na biso. Chevrolet Impala ya Moïse Tshombe ezali kaka? Ezali. Esolo nini oyo mpenza, oyo ata bana oyo ya oyo bazalaki na époque wana, ntango ozobeta lisolo, bakoki kokanisa: "Ah oui, lisolo professeur azoloba ya solo, motuka na mokolo moko esalaka boye, mokolo moko"? Mwa lisolo eza te? Moïse Tshombe, non, mais Moïse Tshombe a marqué histoire ya mboka oyo. Yango mona, ntango tozobeta masolo ya voiture ya bakonzi, okoki s'imaginer que ntango banégociation ezosalema, Moïse Tshombe azali na conflit na Lumumba, na Kasavubu. Moïse Tshombe ayambi babelge na Katanga. Moïse Tshombe ayambi, azonégocie na Nations Unies, mon ONUC à l'époque. Na banégociation nyonso wana, na barencontre nyonso wana, Moïse Tshombe akendaka na Chevrolet Impala. Donc biso totalaka kaka mutu, mais bavoiture esala mosala. Soki voiture ezala motu, voiture akoki mpo koréclame ke awa, akoki mpo koréclame ke awa bozosala baindépendance na bino, awa bozosala bafete na bino, mais nga mutu natambwisaki bato, part na nga eza nini? Yango wana omoni, il faut tohonorer bavoiture wana, parce que esala misala. Bavoiture wana emarqué histoire ya mboka na biso. Oyebi ke na histoire ya Tshombe, na conflit entre Katanga na Kinshasa, place oyo secrétaire général ya Nations Unies, Dag Hammarskjöld, akende kokufa na Ndola, avion na ye ekende kokwea ntango awuti na Kinshasa mpo akende bitumba entre Kinshasa na Katanga, akende konégocie na Moïse Tshombe mpo bitumba esila. Avion na ye ebungi nzela, mauvais temps, ake kokwea na Zambie, akufi. Mais dans cette histoire là, tout ce qui s'est passé là, ntango Moïse Tshombe azobima, azotambola, Impala. Impala. Ok, bamemi Lumumba na Lubumbashi, bake koboma ye. Ntango Tshombe, une autre version, bake ayaki kotala ye, soki eza ya solo, soki ya solo te, ntango Tshombe azotambola, mutuka na ye oyo eyebanaki, Impala, Chevrolet Impala. Moïse Katumbi, plutôt nakoti na Moïse Katumbi, Moïse Tshombe kaka te, oyo Impala kaka te moto emarquer histoire. Ngonga eza ngonga, bazotungisa na régie, ngonga ekoki ka mpe nakoti yango. Nazalaki emporté na babasolo na mituka, obosanisi nga ngonga, nakomi ti nalekisi kutu ngonga. Professeur, nabandi tokozonga poso eleki mpo tocontinue na lisolo ya mobu. Chronique eza molai, nabandi tozala branché, toyeba bavoiture nyonso oyo ya bapolitike oyo ekenda sango na République démocratique du Congo. Merci na bino banso bolandi biso. Tozozwa bamessage de partout na mokili, na baprovince awa, bamosusu bazokoma, bamosusu bazobenga. Bocontinue, oyo ya mabe, oyo ya malamu, bozoloba, tocontinue, tokocontinue na mabe, tokolongola. Je pense que lisolo ya Congo, ndenge bozoloba, si Dieu le veut, professeur ako satisfaire bino, akokóma bisika bozolinga akende mpo bokutana na ye bino moko. Il y a d'autres questions, bamosusu bosollicite, batuna yo de vive voix, bango bamona professeur. Je pense que non, on va s'organiser et puis même dans les jours à venir, totala ndenge nini Nzambe akobomba biso, ndenge Nzambe akokamba biso. Tokokutana na professeur. Ale, pokwa elamu na bino. Tokutani poso ezali koya. Au revoir.